mbote na batutu bazola nanga c'est-à-dire lelo na loba moi demi na loba rapena moi te lelo na loba moi demi on a zaté mutu na loba lelo na loba moi demi ndo yokuta biso na répétition na banino nde na loba ila na batu musuba ba limbisanga na ba palais parce que ça la façon na ngate na loba bonheur so ba yuma bazolo ba faut répondre à bango ils allaient moi bien car il y a moins souci na balana loba vraiment nazalaki te nazali na moi voyage moko nalandi na écran nalandi kokobar mo boye mande fois pembe azoloba na écran soit disant il se prétend qu'il y a patron na balana loba kozala patron déjà un parler o esiko vandara lupango wana eza ya famille moleka ezali terrain o bakabela ye atonga soit déjà patron lupango wana eza déjà ya famille moleka et puis ami balé yo solo bakoza patron otonga même pas école otonga même pas immeuble ya 5 niveaux azana ngote aza même pas na lupango nene ngazana carré leki $100,000 ezati boyo so se prétendre esiko koza patron za patron ba kiti na yo ya ndako ya bato misala na yo boyo za patron ya banani ozana immeuble ya 5 niveaux za ngote osala mo studio moko boye bana bato ba kit donc bato to balinga kokota na studio na te parce que otonga mo bikok moko boye otobola madusu pona okengela bato so bato baye na hotel donc bato baye rate donc sikoyo donc ça dit kari donc natale bo ça dit na seki bina na seki na bi tant mutona lobby na tali bonabi ya ba yuma baze belé na musique ba yuma baza pene belé ya osana donc yo mo mi condamné que na ba mambo sala na ba bloko za na un rolobraté je crois que mi pesi faute hein ça dit na mi pesi mo faute moi mukie parce que mutu mo zo legana lo bagaza patron et lo nini o ya osomba fera o lemba na osomba voiture ya osomba na osomba palais ya osomba na osomba d'autant so lo boza patron to tika biso to kenda na Côte d'Ivoire à Salfa bengi sangai to kena ko inaugurer école à Salfa ouais magique système to kena ko inaugurer école tant to legana na télévision to tika ko sara batu o legio so lo bagoza patron za patron ba kiti ya palais na yo oza patron te otonga immeuble te so to bi lelo na tio na défi lakisa biso immeuble otonga lakisa biso hôpital otonga lakisa biso école bana bazo tanga ya yo eza rigola keba mtu musa tonga mais na coulisse rocha na défi so lakisi siko te ezate biso to kena cadastre ona ezate d'autant na solo baboye d'autres na ba faux patron belé to za ba débriard biso nyoso donc to se débriard na biso normal donc ça souté to tira makele on a sur les na télévision yo lo bagoza patron moi patron et puis s'il vous plaît patron na lela matolo donc nous avons le baboué matolo bato braza pardon babenga binote yo za patron ndenge nozo benga et puis Adolphe Tilamu na za âge moko na yote Adolphe Tilamu na za âge moko na yote Adolphe Tilamu na zali aza jeune aza golondro na ba problème hein te na za ba problème te to solo na bisoti nazo répondre ne ba yumo baza olega na télévision baza koloba loba banisa baza se prétendre au moins lelo ba yuma mususu baza wana abanda kotumbola bato depuis mais ce que biso ndi toza boye ngana za bien colonisé na za mwana wenge ko za bato musu ba reva wenge ba beta na wenge te kana na bango na ba te so epona nini ba biso so bana wenge to vanda do bato ba reva wenge ba beta na wenge te ba kuma bilobela bon lokwa bango ba kuma akoma na porte parole ya Ferrigola asa ni ki porte parole wana a osela nga promotion mikolo nazo sepela makasi mais so beta na wenge te za faute na ngati donc ça dire moi clique wana elela wenge elela bana wenge kotumbola bana wenge na ibate so mais c'est na comprendre bien faire rigoler peu ko uta wenge to ko ba faire rigoler peu to monaye na quartier la ta mais lo que lekela biso OK quartier la ta banzemo déjà ba imba ba bandela ki pourquoi il fallait qu'il ba ka faire rigoler mais on a ki faire to ba comprendre ki ba imba ki on ma beyo fa que bongisan kasinga na professeur ndo na kenda ki kuna opesa cours na kenda opesa cours ta on a kei na pesi cours babi no tenze mona imba ki on na imba ki on mabeto bandela yemoko asengi to bandela nzembo na corrigeant onde na corrigeant ki wana après na kenanga donc na kenanga kuna relaxa cours champ après na ke Ferrigola nanya bangi sakao na 5e génération ROTA la ba mission balbum ebima je crois aura pas moi occasion ya royoka quel bombo ebimi nzembo boy na bangi sakao que yo mo so vanzo bina Ferrigola mais ye en tout cas vraiment na saboye muta bangi sanga zati mais na sepela na ba chanteur ba sala bulobi
Par exemple, moi, 2 chanteurs. Par exemple, 2 chanteurs, na wotanga petit nanga Innocent Balume, Nathalie Makoma. Voilà. Na sepela na bango maka petit nanga mais na baraté vraiment. Si on a un problème ni na mais on se rappeler ce qu'on a kanisi un jour na beta na lisolo oyo. Un jour pour moni bango ne sonde bazana ba kola na idéologie nanga parce que ngam na banda idéologie mais moi na ndo imba vita imanati. Ayebi azalaka fan na vita imana. Donc bango ne sonde moni on bazaki fan nanga. Tant biso to wuti tant to wuti poto liboso ya maison mère pour idéologie à 300 coupé ngam na yaka nango. Alors na concert mo ya défait Madilu. Tant on a zo bima na moni petit en fani na car. Oh na tunisko wana ba biso ngota musicien ya nini wana ya orchestre wana. Na bi alingi nini? Oh na moni sikoyo azo tsanga boy. Oh na tuni ba tozali na bango nini yango? Na yebaki bien ti. Nazali na mo liboke ya mbongo mo na zui na bwaki. Ah, so tona bo liboke ya mbongo wana batu ba wela yi. Ba wela yi ngana kei. Era na choko bazuki sete. Na yebaki yete. Sikoyo tant na komi na côté ya Jamanis, obiga la nanga na car. Ala nanga na car papa. Brrr a bloqué nganzela. Oh, na mo na mambo e komi sérieux. Bon, à l'époque on a so ngana ya na V12. Surtout ba ndolande la bina bien. Do wana na no ye soki fani ona ba bien namte. Na mona bloqué nganzela na bi a bloqué nganzela OK bon 300 coupé na bi bon brou na bengi à l'époque on a mettre Moussa 15 zulanga 600 ah si c'est yi ngasi ko na bimi na 300 coupé on a tiki yango na koti na 600 na ki il paraît nde ba yebsinga na ko tuna massa na Blaise Polo il paraît moi ranki na ngozala yango et puis ya mibale il paraît ya test na maison mère jour on a zalagati soki bazoka été soki nini donc ba colère on tellement qu'il arrive ba na winge donc rankino ngapi na personnellement na zabo na koza na problème na été et puis na sengi mena pardon soki bo sali be mission na bino bo sala effort on a po ba petit on a ko tinda bena ba tukeno tunanga ba question faire tunanga ba question ça y est ba sali ça y est test na sima kuna ya nini ya na joli parc na sima place mon tondo répéter na sima basal c'est test kuna lié mo basala ba déclaration lobini ni que non abane ko rêver wenge mais akota ngoti a rêvaka wenge mais akota wengeti do bango no sonde bazana ba no kola na idéologie ya wenge donc biso bana wenge biso to beta na wenge so yo kota wengeti za ranking na yo ranking on a sikonga na comprendre ka lelo ti lelo mona na ko le kana ba TV kotanga kombo na so legi une émission il faut tout na journaliste que no tout na yo question à faire na kipango do mona ngana kipama ba internet c'était na ngolo bango penati na moni trop c'est trop temps na moni ko dia nzombo leki na télévision a lobby na on a bi siko ko dia nzombo fona kipeyi ponga bina na za bona na za grand ngabina na za grand combattant bana wenge ba yebi idéologie ngana sala ba idéologie lelo na rolo ba bina non na osenga souverain na obenga vina nga binadamu ero ba wenge nde ya BCBG et na ba wenge d'ensemble na bina obenga binadamu lo na Montfleury ça dit na parquet Ferrari panayi donc ça dit on a la kokobar so biminga na ndolandeka ponga na za bena fou so na bina zongi sabina o ningi za répondre na za grand soldat et na za grand soldat na ndolanda sko ko de nzombo so ake mission nga bena landi asili se mission ina ba mettre donc ça dit et comme até mamba justice o ni nité ba soda ba té do yo za na ba mettre ngape na za na ba mettre mais donc ça dit OK mission nga bena landi on mission wana aussi ces mission ya on a lo baka ke bien azana voiture moko te za na plus de $100,000 ana ngoti mais nga na za na donc ya on do lo ba lelo totika ba aventure on ozo le kana TV ozo se prétendre que yo patron pas na occuper fanité na occuper ne papa na ye ah bon yo qui pas responsable muninga ta ne papa na ye azo chaba makelele wana et puis bana kin bana poto mutu wana afinga bana poto bazala la ba HLM bana poto ba pauvre bani tout ça mais bozo zo ba Western Union bozo sele Western Union bozo tindela nzembo nini oyo ye ya malonga wemba lisusu eza lisusu te donc nga za wana ana nzembo moko te oyo ke no ba vandi boye ba sepeli na ngweza lisusu ti donc ndenge za bobo bomba mambongo na bino ba peut-être sika ba bimi ba zebele ba legi na biso bazo sala ba makambo wa tozana ba héritier tozana ba fabrigas baza danger tozana ba mise bele ba petit na biso innocent ba lume tozana ba déplique pomba tozana ba mwa ba maya sika donc lelo yo zo mbongo no sali Western Union no tindeli patron mais patron so mona na grand mo sengai ne na zabwe ngana za muyibita ngana yibate na vie na ngande za bo ba yibinga muyibi et puis bana kini boza ko bosana le monsieur là c'est un violeur oui donc ndenge za bo c'est-à-dire boye ba mboka oya kindaka te donc ndenge za on États-Unis akoko kendete
Londres akokende te, Afrique du Sud akokende te, bamboka nyonso nde omoni wana akokende yango te parce que aza na dossier ya viol. Ndenge aza wana, nga naza violeur te. Tant ozoleka na télévision et puis ndenge aza wana donc agresseur des femmes. Donc ndenge aza wana talaka moto akota tina prison makala, auti okota prison makala. Donc moto ndenge wana soki azoleka na télévision avandi mpe ondire patron moko boye, patron bilamba Chine. Hein? Patron bilamba Chine. Non. Donc ça dire type on a dali patron bilamba Chine, ngane naza boye na kobanga ene loko moko te, atonga même pas immeuble à 5 niveaux, même pas immeuble à 4 niveaux. Donc place ni on a za ngona so na nini wana, ngape naza nazo tonga pe 3 niveaux pembeni wana. Si vous avez la télévision, vous avez la Sony père. Vous avez préféré donc si vous avez la télévision, vous avez bon, vous s'en charger dans aussi. Donc ça dit soit les TV, vous avez la TV. Bon, vous avez fantôme, vous avez 350 000 euros. Si vous avez un patron solo, vous avez compter à partir de l'élo. Le 7 novembre. On appelle ça un mois. Vous avez patron. Commander, si vous avez un compte dans la banque, vous avez solo commander fantôme. Hein? Fantôme est véritable. Vous avez un Ferrari nouveau modèle. Vous avez un patron. Un mois. Vous avez un immeuble à 5 niveaux. Vous avez un mois. À partir de l'Onando. Karine, tu as combien de jours? Alex, vous avez un patron solo. Si vous avez un patron solo, Alex, vous avez un maître un défi. Alex, vous avez un solo. Vous avez un loupan. Vous avez un car il est $100,000. Exact. Voilà, merci beaucoup. Enfin, ils ont fait rigoler Jésus des nuances. Mais fait rigoler, je crois, on a dit babande ko landa ko rêver. On a confirmé parce que ça parmi ba misali bosso bazwa mikanda. Oh que lelo misel nuance comment na posa so ake poto première prise. Mais ça ba musicien ba surtout que la ville, ba biso lelo ba misel ba la ville, ba ba yebi sika, ba yebi les millionnaires. Hein? Bon ba yebi les séguins. Masana séguin na peso ko tumbote. Bon ba yebi les séguins. On est papa na bango et puis na pesa ba vie na nga wenge na ebisa bino secret moko vie wana jaloux wana banga donc abanga bana wenge mabe siko ta ngai na kende kuna ta ona kela kisabango kuru wana yesko bulne bando kanisa nga na ndobeta masolo ya bana wenge ndenge kuna bozala ndeni na tala na vita vie complexé donc ça dire so landi carrière na émission donc ça dit ne za wana vela nga souvenir mukulu faut ba muto la banga ko mabe donc ngam na lobi vérité pour on vendre baba ina suna na lobi te mara suna na lobi te donc ça dire au bateau ba négliger ba non so bononga ce qu'on a vu dossier on a vraiment bien na zo bien ngai yo sala kutu ya ko landa na banzela yo so prétendre que yo patron okena ko somba ba karuna ni na avenue du commerce wa yo moko yo patron okena ko somba ba madrier na ba wenza ba yo moko okena ko somba tina ba nini ya ba toilette wana yo patron patron ndenge nini wana et puis ba yebi yo ke no soko ke somba nini wana boy obali na kopesa l'arte ndeza kata kino ba cheke bazola nda ba misa boy rien donc na yebite on a yebise na zo sala premier soin zana no boy pour misusu ya kolobezali voilà fait rigoler to les grandes télévision te to sala ba makele le bani ça faut ba preuve tangible ezalaka omoni le lobi so to ko tcha suma makele le te to ko lo bate bato bele total ba on télévision leki wana lobby boye mais alors c'est retrouvé tant oya boye bo luki wa pe bo luki na hôtel ala na hôtel donc ne on a aleki ngaka na ba papier na ba poche ba oteka papier jeniga ya cha ngo bena 4 heures ay bo salati bo tindele mbongo te bo tindele mbongo te et puis ndinga zawana mukonza ko finga ba konza Brazzaville donc na biso na mambo belé oloba ndenga zawana donc so kabele la sa opesi mukongo mama tika oloba na sima donc ya za patron botindele sumbongo te et puis ndena za wanga mone na za bona ebi elo mo ya malonga ya kosala net na nzembo eza na ngosute elo eza sute mise à part ga ko tondisa oui ba te fona tuna na ina ba eza la tondele exact nandi bite eza exact alors ça dire ba ba comprendre nga faire rigoler à l'Obarana, était mena l'Obar attention, on a grand guerrier au Saranate, hein. On a grand guerrier au Saranate. Là, au potanga bouzo, banga pena au poto, bouzo bakuto ya oleka au Saranate. Bien, il y a un problème.
pour na boya na ko sala clip et comme problème ti pour nous mona on a finga Luambo afinga Papa Taboulay afinga Alpha Blondy afinga Vieux Bozi afinga Pepe Kale afinga Papa Wemba afinga Vieux Jossar donc yeka ana namona na ye Papa Yenga et puis nous allons faire bagay nous aux patron et puis des sans prétendre aux patron Chrysler on nous allons obigi bando tekela ngonga baya na ngona tala bona bite na osomba karote po esalanga soni non ba fantôme